Dot.com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Yeah. Ndeko na nga naza koyebiso ndeko na nga telema tokende ko kotala na biso avis de public ndeko na nga ko telema tokende parce que lelo ndeko eza nde fin parce que lelo ndeko tokosepela yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka. Voilà, merci, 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 merci. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Epai wapi bakolanda, bokolanda biso na tous les cinq continents et monde oyo balandaka bongo DJ Masuki na tranche na biso tosalela bino na Facebook sur le comportement des Congolais ici en Europe. Bonsoir à toi, Olga Mukalenga. Merci nayebi koza kolanda ngai. Ba bonsoir epa ozali. Ba bonsoir à toi, Super Anita Lelo, frère chéri na Lyon. Mwasi oyo kitoko na ye te misala matoi ya bambwa. Bonsoir à toi, wana motema DJ Masuki. Bonsoir à toi. Bonsoir à tout le monde, vraiment tout le monde. Linda, Linda, bambote na yo. Linda Babote, bonsoir à toi. Mimosa, ba, bonsoir à toi. Bandeko na ngai, lelo tokopanza poke, poke nini tokopanza lelo? Tokoma tolelaka trop. Biso ba Congolais tokoma kolela trop na poto. Likambo oyo tolembi yango, toza kolela mingi. Mibali tolingaka toujours koaccuser basi ke voilà, basi ya poto baza malamu te, voilà, basi ya poto bakipaka mibali bien te, basi ya poto bakoma monoko, basi ya poto bakoma boyeboye, basi ya poto bakoma boyeboye, de gauche à droite. Bandeko, nayebi ke mibali bakomona ngo malamu te, mais je peux dire je m'en fous, comme je peux dire que je m'en fous pas. Mais tozopesana vraiment conseil, hein, Pauline, Pauline, topesa conseil lelo na biso mibali. Lelo tokotelemela nano biso mibali. Lelo tokoka koyeba, bandeko mibali, pourquoi bafoyer na biso eza kobebaka boye. Eloko nini eza kotindaka bandeko basi bakomaka kodéconner? Eloko nini eza kotindaka bandeko basi bakomaka komanquer bamibali barespect? Eloko nini eza kosala ke bacouple epanzanaka? Eloko nini eza kosalaka ke mibali bazwaka ba 500 mètres ya kokomaka penepene ya basi? Bandeko balandi ya émission Avis du public, tomeka kopanza poke na likambo oyo lelo. Vraiment eza mpasi na kotelemela mingi, na kolobela mingi biso mibali. Lelo tolobelaka kaka mingi basi, basi boye bakoma ndumba, basi boyeboye, mais lelo biso mibali tomeka mpe nanu komipesa bafaute na biso. Pourquoi basi na biso baza kodéconner lelo? Chers amis internautes, bonsoir à toi, Nadège, bonsoir, bonsoir à toi, Esther, encore une fois. Pourquoi basi na biso baza kokoma bateti lelo? Bandeko mibali, nakolobela mingi mibali oyo boza kolanda nga lelo na liboso ya baécran. Soki ofinga nga, ndeko mobali, ofingi nga, nakobloquer na ngai oyo na pete nyonso, mpo oyo nazoloba eza mpona kosunga communauté congolaise. Ngai na bino, eza mpona kosunga communauté na biso. Toli kofinga basi to koaccuser basi, mais biso mibali toza kozwa conscience na biso mibali te. Pourquoi toza kozwa conscience na biso mibali te? Ndenge tovivaka bongo na bolingo, love, bolingo eza base na confiance, na amour. Ndeko mobali, soki amour eza pene na mwasi na yo oyo olingaka, na banda te na likambo oyo, mwasi na oyo olingaka mpenza, soki bolingo ezali et puis confiance ezali, ndeko na nga, nde totalaka de gauche à droite te, nde totalaka de gauche à droite te. Lokola tozala na confiance te, toza mpe na bolingo te, yango totalaka de gauche à droite. Yango totalaka mingi de gauche à droite. Olingi komona mwasi aleka te, olingi komona mwasi alata mini te, tolingi komona mwasi atika mwa mwa poitrine polele te, tokwei. Osili otala biso na ndako, oza mpe na mwasi ya kitoko na ndako, alataka mpe bien, amwasi kitoko, asokipaka na yo mpe bien, mais eloko nini, ndoki nini oyo akotela biso mibali, tolingi toujours kokende kotalaka libanda? Bandeko mibali, totala no likambo oyo bien, tose pose nanu question: ndoki yango akotelaka biso wapi? Pourquoi toujours tolingaka kokende toujours libanda? Hein, Patricia Nzao, bonsoir à toi. Patricia Nzao, hein, Guy, bonsoir à toi. Hein, Kati, bonsoir à toi. Pourquoi biso mibali tolingi toujours kokende kotala libanda? Lelo bolingo na biso eza kobeba mingi, bacouple na biso eza kopanzana mingi à cause ya infidélité. Chers amis, infidélité ekomi trop, eza trop na biso bana mibali. Pourquoi infidélité? Nazoba réalité ya likambo. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Bonsoir à toi, Nadine Moulasi, bonsoir à toi. C'est vrai, il y a, y, a, y, a, y, a, y a des basi mosusu eza ndenge na ye, akoli na ye na éducation moko te, azala nde mobulu. Mobali ata aza bien na ye na façon, tomona mobali azodekone, mwasi azodekone libanda, mais ezalaka mpenza rare mpo mwasi akóma na niveau wana, hein? Bonsoir à toi, Gigi Kabulo. Bonsoir à toi, Nzuzi Solange. Bonsoir à toi. Mpo mwasi akóma na niveau wana ya kokóma kodekone libanda, ya kokóma komvukaka mobali, eza biso mibali, biso mo toza koaportaka babuzo bana, baerreur wana na bacouple na biso. Même ata baoyo babalana kaka te, ata na kichéri kaka boye, infidélité nde eza kobomaka bacouple na biso na ndenge ya kosakana te. Bandeko mibali, tozongisa conscience. Nde na ba toujours tozongisa conscience. Soki oza mobali moko ya kama, olingi mwasi na yo, boza na complicité na mwasi na yo, boza mpenza na bomoko ya solo, na ndenge ya solo, transparence ezali, hein? Bonsoir à toi, Minouche. Ah, Minouche Bakala, hein? Bakala trop. Bonsoir à toi, Iguette Minouche Bakala mingi. Soki mpenza complicité ezali yo na mwasi na yo, Bonsoir à toi, ma sœur Adrienne. Bonsoir à toi. Bonsoir à toi, ma sœur, que j'aime beaucoup. Merci beaucoup. Soki complicité ezali yo na mwasi na yo, boza na bomoko ya solo, oyo ezalaki bato bakoma olobaka bombala okomeka nokuta ye na mwasi ne bazalaka eloko moko. Mwa bato bakomotonga bino na pembeni: ah, jo wana azalaka fo ye. Soki oyebisa likambo, akenda koyebisa mwasi na ye. Mpo ani bakoma bomoko, baza na bomoko. Oyo elobi mobali elobi mwasi, oyo elobi mwasi elobi mobali. Bandeko mibali, soki tokomi ndenge wana na vie, soki tokomi bongo na vie, mobali moko ta kolela o basi ya poto baza mabe, mobali moko ta kolela o basi ya poto baza bamankaka biso barespect, mobali moko te akolela ndenge wana. Mais tellement biso moko mibali toyebaka wana te, tolingi komona kaka biso, biso toya mibali. Lokola ngai na mobali, ah, petit wana akolobela, alobela ngai eloko te. Nini akoloba ya ngai na mobali? Nga fana se ngai na jo, petit akosala boye te, akosala boye te. Mwasi aza mutu, mwasi aza mutu. Mwasi oyo alingi, alingaka na ndenge ya solo. Mwasi oyo alingi, alingi. Soki mwasi alingi, alingi. Bonsoir à toi, Clarisse Feza Bondo. Bonsoir à toi. Mwasi soki alingi, alingi. Mais biso mibali te. Biso mibali tosalaka nini? Okokelinga fille moko boye, ozomona bolingo na ye te, obia petit wana kelinga ye kaka mamonaka nzoto na ye mpo naleki na ngai. Mais mwasi mpo andima kolongola bilamba na ye, bandeko bolimisa, mpo andima kolongola bilamba na ye, mobali partenaire mosusu amona nzoto na seke, mwasi wana alingi, alingi. Et puis so azalaki mwasi ya libala, eka komosala ndenge wana, ndeko mobali, bosana. Merci beaucoup euh, ma chérie super Anita Lelo. Merci beaucoup mon chou. Donc voilà. soki mwasi ake kolongola bilamba mobali mosusu partenaire mosusu alibanda mona nzoto na ye seke mwasi wana alingi mpenza mobali wana mais biso mibali okoki olingi fille moko boye ah nakoleka ye kaka naleki na nga nzela na mwasi yanga nalingaka mais mwasi te. Chers amis internautes, bandeko mibali, tozonga mibali, conscience wana ezonga, tobongisa ba couple na biso bandeko na nga, tozwaka basi bazoba na biso te na vie, tozwaka basi bazoba te. Moto abombaka vie ya mobali eza mwana mwasi, moto abombaka vie ya mwana mobali eza mwana mwasi. Bo remarquer kaka na ba couple bandeko na nga, soki oza na mwasi moko na ndako, ata oza na mbongo ya ndenge nini, ata oza na ba immeuble. Bonsoir à toi euh, Fabrice, merci beaucoup. Merci à toi Fabrice. Soki ata oza na mbongo ebele, ekoza na mwasi moko boye, mwana mwasi yango mokende libanda, ndeko nango mata okita, omata okita, makambo no ekotambola su malamu te. Soki oza na mwasi oyo akomi obima libanda, a mwasi na ndako azoki libanda, omata okita, makambo te ekotambola su malamu te. Pourquoi? Po mwasi moto azala clé ya ndako, ezala biso mibali te, ezala biso mibali te. Yango wana ezaka nde tomimona mobali mosala na okende koluka mbongo ye nango na ndako, mais clé ya ndako, moto abombaka ndako bien, oyo apesaka ke mobali aprogresse na vie, akóma na mbongo, mobali azala pose na vie, ezalaka mwasi moto asalaka nyonso wana bandeko mibali. Mais lelo tokomi obosana nyonso na biso bandeko mibali, tokomi kozwa basi na biso kwa biloko babiloko moko pamba, tokomi kosakana na basi. Ozomoni kaka pamba, ngai nakosala boye, mwasi akosala boye te, ngai nakogangela ye, mwasi akoloba te, ngai nakosala boye, mwasi akoloba te. Lelo mibali tokomi ba irresponsable, mwasi aloba aloba te. Chers amis bandeko mibali, tozongisa conscience ya mibali. Bakobenga oyuma te, oza yuma te soki oza bien na mwasi na yo, oza bomoko na mwasi na yo, transparence ezali yo na mwasi na yo, oza yuma te, oza nde vrai mobali. Ndeko na ngai, oza nde vrai mobali, mobali ya bongo, mpo vino ekende na merde eza pasi. Esiki soki mwasi yango mpe aza bien, ayokaka. Soki mwasi yango mpe ayokelaka yo, boza mpenza bomoko ya solo bino mibale, ndeko mobali, vino okokende toujours liboso. Ata ndoki alingaki kokota na couple na bino, ndeko mobali, jamais, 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 jamais na biso. Ata ndoki aye, soki yo na mwasi no boza bomoko boye, ata moto alibanda ye akokoka bino te, ata moto esprit mabe aye akokoka bino te, jamais akokoka bino te. Sema biso mibali tozongisa conscience wana. Lelo tokomi kopesaka ber pa bana basi. Oui, basi ya mabe mpe bazali, mais ce qui est vrai, infidélité ezobandaka mpa na biso mibali, ezobandaka mpa na biso mibali. Bandeko basi ebele baza kosouffrir na poto awa, baza lese na mibali na bango ebele, bazosupporte kuta alingi kobengana mobali, azomona kaka tobota to na bana navanda kaka, mais aza na malheur moko ya kosanga te na couple na ye, aza malheureuse. Mobali akobima, azongaka butu, il prend même pas le temps ya kovérifier bakaye ya bana, ya bakaye neti oyo tobenga bakaye de communication na biso, toana obenga na Kinshasa ya bana awa, azwaka te ya kosurveiller yango te. Soki abimi, ntango azonga, solo masanga, mwasi aloba aloba te. Ya de mibali mosusu kobeta basi awa na poto lokola na Afrique. Bonsoir à toi Pati Bofondo Suzanne, bonsoir à toi, hein? Eza pasi get, c'est vrai, c'est vrai. Bovanda na mwasi na yo, bozwi na bino eza mokie, me omoni couple mosusu kuna, bozwi na bango eza ya makasi, eza ya mingi, oyebi te ndenge nini basali mpo bazwa mingi, nde baza kozwa mingi ndenge wana. Mais mc yo osalaka ogana mbongo koleka couple wana oyo bango baosala makambo minene na couple na bango, mais oyebi eloko nini te otinaka bango basala makambo minene? Baza na bomoko, mwasi na mobali baza na bomoko, mwasi na mobali. Mwasi atrompaka mobali na ye te, mobali mpe atrompaka mwasi na ye te. Baza na bomoko. Opesi ye 100, mwasi na koyeba kopesa ye 100. Opesi ye 50, mwasi oyebaki bapesi ye 50. Nabimi, nake kozwa mwa verre boye, chéri nanga na place boye, mwasi ayebi. Si un problème, mwasi abengi mobali place wana, mobali aza place wana. Oui, il y a un problème te, o oh, mobali tomoni boye te, mobali wana ayebi kabisa nga aza place boye, abengi ba ozwi mobali. C'est ça la transparence, c'est ça. Lelo, lelo transparence ya susi ya bacouple na biso. Après tokomi koakizaka basi, tokomi koakizaka basi, basi ya poto baza boye, baza boye, baza boye. Ebongo misusu bazomarche bien comment? Soki ozwi, nakopesa bino exemple ya sere na Adriel Kinkani, aza na France, na Versailles, mwasi ya papa Dominique. Mobali nazwa ye donc elenge moseka, nde tobengaka moseka. Ti lelo baza tozobalisa bana nkasi, baza kobala bastefi, babali baespoir, tozoke bamariage a na mois d'août, barodrigue bakobalabala, bango tu bazobala. Pourquoi baza bien? Baza bomoko na mwasi na mobali. Couple tout soki botielaki bomoko na kati, bandeko mibali, tokolela susu te kobasa poto baza mabe, tokolela susu te kobasa poto baza kobamankaka biso barespect. Na couple tout, il y a toujours les hauts et les bas, mais ememaka biso baniveau oyo eza komema biso na baniveau oyo te, oyo bana bango kosouffrir mpona badivorce baparents. C'est vrai, basi bazalaka mabe, oui, mais ebandaka toujours na biso mibali. Ça c'est vrai. Mwasi ozali caractère mabe, oui, mais soki mabali otie ja na ndako mpo akendima kolongola bilamba na nzoto mobali mosusu libanda, c'est que biso mibali tobandaka. Mais mwasi oyo ya bien, ya bien mpe mwasi oyo ya bien, hein? Soki mobali aza ndenge wana, c'est mieux boma boma libala. Likambo tu oyo ya infidélité, même na Bible ezali, okoboma libala. C'est écrit dans la Bible. Kolinga to continuer mpo yo ozwaka bamalchance, eke mobali wana mpe azwaka bamalchance, linga bokata lien wana. Mais biso mibali, conscience na biso ezonga. Bandeko mibali, infidélité, infidélité eza koboma biso makasi na communauté congolaise, na communauté angolaise, na communauté kaka tu balobaka mangala, kaka mangala kaka te, mais communauté africaine en fait. Tomeka kochange biso mibali, tozongela baresponsabilité na biso en tant que baparent, en tant que mibali, toyeba korespecte basi na biso. Mibali mosusu omona soki abimi, mwasi akoma rideau ya ndako. Bonsoir à toi Lorena, bonsoir à toi Gilio. Mibali mosusu, basi bakoma rideau ya ndako. Ah papa, papa, okomisa mwasi na yo rideau ya ndako, pourquoi? Soki okobima, bima na mwasi na yo. Même aza mabe, obalaki ye mpona nini? Kitoko yango te bolamu ya mwasi, beauté yango te nde esalaka mwasi. Beauté, c'est la mentalité, c'est l'intérieur ya mwasi nde yango nde esalaka mobali azala. Mposo ozalaki mpona kitoko nde basi nyonso babalaka. Mais pourquoi basi mingi tomona basi ya kitoko ebele baza kobala te, baza kitoko kosangana te? Pour dire que beauté ya mwasi yango te kitoko ya mwasi, extérieur ya mwasi yango te beauté na ye. Beauté ya mwasi eza intérieur, et po intérieur ya mwasi ekola, ekoma so makasi, edépendre na mutu oyo ye aza kovivre na ye. Basi ebele bazali ya bayeba ye koyebisa yo: tomoni mobali na yo na fille quelque part. Mwasi abi: non, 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 non. Mbasi maboya koyebisa yanga soki po ayebi ndenge atambolaka na mobali, ayebi ke mobali naza na transparence envers ye. Okozwa salaire na yo, mwasi amoni yango. Mibali ya lelo te, mibali mingi lelo na poto, mwasi ayebi ata fiche de paye na ye te, ayebi ata montant nini agagnaka te. Amona kaka bafuti boye, bafuti boye, na ndenge ebimaka, na ndenge esilaka, mwasi ayebi yango te. Siko mwasi to amoni ke eleki trop, eki azalaka très ouverte envers yo. Mais siko yo oza kobombeleke bamakambo ebele ndenge wana, obombaka, osala makambo en cachette boye boye, mwasi mpe alembi. Basongisongi mpe bazalaka pembeni, bavandaka kimia te, babandi koya kointoxique mwasi na hey, ngai na mobali na tovivaka boye boye, tozalaka boye boye, tozalaka mana bomoko boye boye. Ale mwasi bakomi kochange mentalité. Siko mwasi soko mobombela mpe makambo sikoyo, ale tokomi premier premier okende kolobaka na banganda un minouche. Apo tokomi premier okelobaka na banganda, mwasi wana aza mabe, peti wana aza boye boye. Oyo osalaka ya mabe obombi, oyo osalaka ya mabe obombi, okomi kokembimisa mabe sikoyo mwasi asala nga boye boye boye, oyo ayo obombi. Bandeko mibali, tomeka quand même kochanger. Je dis bien, tomeka kochanger. Na nga naza koloba na bino, na bino baye boza kolanda nga, tomeka kochanger. On accuse trop nos femmes congolaises, nos femmes angolaises, tout, tout, tout. Baza boye boye, baza boye boye. Eloko nde etindaka bango bakóma ndenge wana. Yo kati soki libanda ozwa basi mibale, misato, mine, nde oza yanke. Ndeko mobali, okati soki ozwi basi 3, 4 nde oza yanke. Oza yanke te, oza yanke te. Bonsoir à toi 6 1, bonsoir à toi. Balobi ici c'est Lion, Lion ekoya te. Bonsoir à toi 6 6 1. Oza yanke te soki ozwa basi misato, mine, mitano nde omoni oza vrai yanke. Ah petit, ah petit, ah nga na mobali petit na omona na France wana mwasi, na Belgique wana mwasi, na Suisse wana mwasi, na Allemagne wana mwasi, na Angleterre oza na mwasi, partout okende oza na basi. Tu te crois que yo oza yanke, mais ntango baretour eyaka na vie ya motu, ndeko nanga mobali, oyo nyonso osalaka na vie efutamaka awa. Salut dadi, salut à toi. Oyo nyonso osalaka efutamaka awa. Ntango yo ozosala mabe ndenge wana, okanisiki mwasi aza zoba. Okobimi bimi na basi mosusu libanda, oyo ozongi na ndako, azotala oyo, azoloba eloko te. Oke osali bozonga, bozonga, otala ata kuta koloba eloko te. Mais yo moko en toi, pour finir na vie na yo, okofinir par kofuta yango. Okoki ekuta na maladi moko ebisika euteli te. Okokende olinga mwasi mosusu, oyebi ete ada mais peut-être azala sorcière, oki okouche na ye, makambo nyonso ya vie ebebi kaka mpona bilingalinga basi de gauche droite, de gauche à droite, hein? Pourquoi mibali toza bongo? Bandeko mibali, bofinga nga, oui, bofinga na bino. Ah, oyo Dide Masumu azoloba boye, oui, na convaincu oyo nasalaka baémission oyo ezaki Nzambe atouche nga na motema na partage na communauté, puisque tosali makambo oyo trop, tosali makambo oyo to na mobali oyo baza kokonzi kosala yango mpe bayebi. Il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête. Meka kaka lelo, eza na transparence na mwasi na yo, koma, koma kimia na mwasi na yo, koma na bomoko na mwasi na yo, koma na bomoko kaka na mwasi na yo. Omwa ndenge vie na yo ekobascule, vie na ekochange na minute, na seconde. Bato tu bakokaba banini? Mwana mobali asimbi kisi, couple oyo basimbi kisi. Or que rien, bosimbi kisi te. Ndeko na nga, bosimbi kisi te. Bozosalelaka ndenge Bible ezosengama ke mari, aimez vos femmes. Ntango ozolinga, toloba ngo kaka, tika toloba kaka aimez vos femmes. Mais ntango olingi, ntango olingi, ntango olingi na kati ya kolinga, makambo nyonso oyo ya mabe ezalaka contre kolinga ezalaka te. Makambo nyonso oyo ezalaka bien, yango ezalaka na kati. Okolula mwasi mosusu libanda te, okobombela mwasi na yo eloko te, okosala mabe te, okozwa ye motu te. Eloko mabe okosala mwasi no ekozala te. Mais tant que bolingo eza te, soki bolingo eza te, yango place omona mabe nyonso wana ekotaka na kati. Yango place omona mabe nyonso ekotaka na kati. Lelo mibali bakongoli bakoma banga, bamoneke bakomone yuma, azobanga bakobenge yuma. Mwana mwasi amonela ye, oui, bengano nga yuma, ok, c'est bon, bengano nga yuma, oui, ekosala nga eloko te soki obengaka na yuma. Mwasi amonela nga, mais oyo nga na yebi tokosala nga na mwasi na couple na biso, biso moko toyebi, na Nzambe na biso toyebi oyo tokosala. On se respecte, tozo respecte couple na biso, mabe ekokota te. Ata ndoki moko ya famille aye, akokoka te tant que oza na bolingo li eza ya makasi, yo na mwasi na yo. Ata ndoki ya famille aye, akodenda, akobanda nakoki te. Baza mpenza na bomoko, puisque Satan eloko ya kotelemela azalaka toujours na akota toujours na bacouple. Koswana ekoti, mwasi akomotambola mabe, mobali akomotambola mabe. Mais soki mpenza bolingo eza ya makasi, puisque bolingo basengango mpa na biso mibali, mari, aimez vos femmes. Bolingo basenga yango mpa na biso mibali. Mwasi basenga ye kaka arespectaka biso, azala na soumission. Na kati ya soumission ya mwasi, ndenge eza na bolingo na ye eza na kati wana. Mais bolingo barekomande yango mpa na biso mibali. Marie, aimez vos femmes. Chers amis. Trop c'est trop. Totika koakizaka basi. Baza minoritaire basi oza ke oui, baza ba cause ya malheur ya mibali. Oui. Oui. Mais baza mingi te. Eza biso mibali tokoma kosala ke basi bakoma ndenge wana. Mwasi mosusu mwana azonyoka monyokolaka ye boye. Asupportaka kaka po azo respecter nde balobaka ezala na soumission. Alingi kodekone te. Alingi kokepa mobali mosusu te, azobanga po akoka so ata akoka. Mwasi akoma so ata atali miroir boye. Ah, nga kaka mutu Didi osala nga boye. Nga kaka mutu papier osala nga kaka boye. Nga kaka mutu ndo osala nga boye. Intel osala nga boye. Mais so abimi libanda bakolinga nga ata 5 6. Ah, tali boye bana bia Nzambe. Bana kaka. Mais ozoyeba te oyo oza kokende ozwaka libanda wana malchance wana ozoyaka nango so na ndako na yo soki makambo nde ezotambola so malamu te ale petit moma aza mabe bon soki obengani ye wi bokabwani wi mais oyo ozwa sikoyo après tu vas changer ton comportement. Okochange comportement na yo. Soki ochange te, okotanga mpe basi. Ale basi nyonso bakomaka mabe ndenge wana. Or yo moko kati na yo oza na komitala te ndenge nini ovivaka na basi yango. Oyebi te ndenge nini ovivaka na basi yango mpo epesake bovandaka te. Merci beaucoup ma sœur euh, Adrienne, merci beaucoup. Merci. Yo mofata ndenge novivaka na basi yango. Soki ozalaki berere na mwasi ya liboso, ozalaki turbulent, ozalaki mobulu, ozalaki boyeboye, ntango okozwa ozwi libalo mosusu ya mibale, mais change totalement. Changer totalement. Et surtout soki mwasi wango aza azotalisa yo, tala berere no eza boye boye boye, mais luka kochanger. Luka kochanger. Okokontinue na caractère ya kala te, sinon kotanga basi 7 8 9 10 bango nyonso bakomi kaka mabe. Eza kaka basi kaka te batulaka, lelo mibali bakoma mpe kotula, basi bata eh, oh wana pardon, eh, moto asabo wana bango misato mini, eh pardon. Okomi na poso obala mais ntango ozwa mwasi boye, mwasi ata bayebisa kaka mbali wana azalaka boye, mwasi akimi. Okangi banoko bandoki, okangi bapapa leki bandoki, okangi so bana bandoki, nzoka yo moko, biso moko, biso moko nde bandoki. Bandeko mibali tomeka kochanger comportement. Likambo na ngai tosolama lelo yango oyo eza toujours cause ya infidélité. Infidélité ndenge eza kopanza ba couple na biso lelo oyo biso mibali toza kozwaka. Mwasi yango tokenda na libanda si bayaka ndenge mona mwasi oyo aza na ndako papa, ils sont pareils, ils sont pareils, baza na boka ndenge moko, ndenge moko. Kokanza te oyo yoki ezwa ata soki azongala banda nzaka ntina mutu nde okokuta ba or na nzoto na ye, baza ndenge moko. Par contre yo oyebi te état d'âme na ye, oyebi te soki aza sirène na butu, oyebi te ndeko mobali, oyebi te, olandi sentiment ya nzoto, ozongi na ndako no calme dingongo nde outi kosala eloko te, okanisi obimi yanke, oyebi te esprit nini oyo ekoti yango na kati ya ndako, oyebi te nini outi kozwa libanda oye nango na kati ya ndako. Et en ce moment soki ozalaki na esprit moko mabe ebandi koluka kopanza couple na bino, ntango yo outi libanda oye na esprit moko mabe okota yango na ndako, na esprit wana oyo ezali koluka epanza couple na akutani na yo tout d'un coup mbala moko pa makila na bino ekutani, bokomi eloko moko, andi kosakana na couple na bino, amoni kozalaki na mutu na bango, ayi azwi bino mbala moko, andi kosakana na couple na bino. Omona so misala ozosimba susu te na mosala, bakomi oyina pamba na mosala, makambo te osimba susu te, oyoka mituka ekomi okufa kufa, oyo motuka na kini tuti mutu ozoyeba te, yo moko oyaki na malchance wana epa sirene oyo okenda kozwa, omoni mwasi kitoko mona aza danse wana po bimi na elobi yango okobeta masolo pa bato pa mamasi, ah petit wana aza danse, petit wana obiki nazwi petit wana. Quelle erreur, quelle erreur, quelle erreur bandeko mibali, biso moko bandeko mibali boyina nga oui, mais nakoloba oyo epesi ke Nzambe nateya lelo, napesa conseil nde na mesa nakopesa, nakobimisa yango, nakoloba nakotika te. Nzambe atouche nga napesa conseil oyo alelo ya biso mibali, mpo nasali ba examen de conscience ebele, nazomona yango toza bato ya milie, tobimaka nakenda bakishasa, nazomona bandeko mibali ndenge toza kosalaka baconnerie. Nazoloba bien ndenge toza kosalaka baconnerie, naza komilonga te mpona kopesa conseil na ngai mona na kati. Donc na ngai na bino, essayons un peu de changer. Tomeka vraiment kochanger, tomeka kochanger, totika koakizaka toujours bandeko basi, bandeko basi, bandeko basi, bandeko basi, hein? Eza biso moko mibali, eza biso moko. Mobali mosusu akei libanda boye, na fin du mois azwi mbongo ya salaire, ayebi ata nde basombela mwasi lipapa te. Tozala bafeti na poto awa, feti boye, oyebi ata nde basombelaka mwasi ata robe te, oyebi ata nde basalaka boye te. Nyonso mosusu mwasi asalaka, kimobali eza wapi? Basi mosusu lelo bakoma komisala suki bango moko, eh, manzaka ye moko, eh, eh, basi basala bato makambo ebele, basile nyonso ye moko. Mobali apesaka ata un kate, mais mona basala obi abetaka bakopa, azwa mpe bavrai lar mbongo na ye kani. Soki azwi yango, ake na magasin, collection ni ya sika ebimi, eloko ni ya sika boye ebimi. Bandeko mibali, tozokende wapi? Tokokoma wapi? Tomeka kozongisa conscience na biso atake mibali, tozongisaki responsabilité na biso ya kimobali, tozongisa baamour propre epa basi na biso. Zala boye, quand on dit amour propre, amour propre, amour propre ezalaka na salite te. Salite eza bachéri tolingaka libanda, bango wana nde salite. Lokuta epa mwasi na yo, yango wana salite. Kobomela mwasi na yo makambo, yango wana salite. Mais quand on dit l'amour propre, so oza na amour propre, c'est-à-dire babiloko wana te ekozala te. Lokuta ekozala te pa mwasi na yo, kodekone ekozala te pa mwasi na yo, okosa ye te, ozala fidèle pa mwasi na yo. Lelo 95% mibali toza bainfidèle, 95% mibali toza bainfidèle. Bacouple wana tovanda ndenge nini? Tovanda te, tovanda te. Basi ba bayuma te, baza bayuma te, baza bato ndenge biso tozali, nde tosalaka bango. Soki mwasi asali yo bongo, mpo baza mpe bato, baza makila lokola biso, nde biso tokanisaka lokola na mobali, nga na mobali, mwasi ya te, mwasi baza makila lokola biso mibali. Mwasi baza makila lokola biso. Soki lelo epa bao natemi, nga mpe nasala, natemi, nasali sema. Mwasi ya mayele alinga te asala yango ntango aza na ndaka libala, akosuye mbetu na libala te. Nde basi mosusu baza kosala lelo, aza na ndaka libala, omoni kuna na Paris na bamibali mosusu. Non, mais boma na libala, kende na yo à l'aise. Soki mobali aza mabe, tika ye na mabe na ye. Soki ochange après, après achanger. Voilà conseil nga napesa leo mpona bandeko na so mibali. Vraiment, yango oyo tozongisa conscience wana. Bandeko na ngai, tozongisa conscience wana, totika koakizaka tout temps basi na biso. Et aussi lota biso moko toza koyaka na malchance ya mandako. Baza minoritaire ya basi oyo bayaka na malchance ya mandako. Lobaki soki mwasi wana soit aza sorcière, aza ndoki, bazali oyo babasi mosusu tozobana na poto awa, état d'âme na ye mpo oyebi te. Obala basi, obala mwasi, bonzoka azala ne ndoki, yo oyebaka te. Olaka nima mbetu moko, bobota mpe bana, nzoka azala ne ndoki, afrena vi na oyebaka te. Azo vi na akota na ndenge ase, omona mwasi bozalaka na ye kutu ye eloko te, azoprogresse, ozoprogresse te. Bazali, bazali basi ya bongo, bazali. C'est pas pour rien, bandeko, toloba yango kaka. Tika toloba ke celui qui trouve une femme trouve le bonheur, c'est vrai. Mais pour trouver bonheur wana, c'est en nous ya kofaire montrer na mwasi wana vraiment que oui, oye kozwa bonheur epa na ye. Eza rare, eza rare, eza rare mobali oyo atambolaka ndenge ya bosolo na mwasi na ye, mobali wana asouffrir na vie. Eza mpenza rare. Lobake aza na bonzambe te, oui, atosaka ni mwasi na ye, baza na bomoko, mais asambelaka te. Epesi ke lokwa bafamille towuta, bafamille eza makambo ebele, bacamarade ya libanda, de gauche à droite mpe bandoki bakoma. Moto boliaka nde nzoka azala nde ndoki, oyebaka te. Bamba peut-être basanganaka na vie na yo bongo, oui, mais soki peut-être eza bongo te, eza mpasi. Mobali oyo azalaka be na mwasi na ye, basouffrir, bakosouffrir te. Ata bakende na 200 € par mois, mais omona baotonga baimmeuble kaka na 200 €. Bokoma otonga bango na libanda, basimba kisi, baza boyeboye, baza boyeboye. Non, non, bomoko, sincérité, fidélité, c'est tout. Clé ya bolingo na biso yango wana vie. Totika koakizaka mpenza bandeko basi. Lelo nayaki to napesa conseil pa bandeko na biso mibali. Soki ofinga ngai nanga problème te, finga na yo, mais nakobloke oyo na pete nyonso, nakobloke na ngai oyo na pete tout, nakobloke oyo na pete tout. Mpo mutu il faut koyoka conseil. Soki esali yo pasi, sali osalela yango. Ngai mo nazoba bona bino na sango te, nazoba na ngai mo mpe naza komisa na kati na ngai na bino. Il faut totika tochanger comportement mpo bacouple na biso lelo tokóma banzete ndenge baparent na biso baza kokufa, baza kotika biso, me batikali kokabwana te bamare na biso. Et pourquoi pas biso? Merci beaucoup Nanette. Pourquoi pas biso? Mibali tokomaka basi misu paipai, misu paipai. Okota na fete, oza na mwasi na mwasi aza pembeni, me obosani koza na mwasi na pembeni, misu kaka boye, totataka bafille nyonso na fete, misu kaka boye, misu kaka mwasi kuta pembeni aza mpenza tendresse, otia ata loboko, bosima ata mwasi na ata na loboko, tendresse eza te. Tendresse ekomi ya misu na basi ya bato, tendresse misu na basi ya bato, de gauche droite, otaka gauche droite, basi ya bato de gauche à droite, kotalaka tala bandeko nanga vraiment ti wapi? Ça c'est pas bien. Tomeka kochange bandeko nanga, tochange, tochange, tochange. Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Biso mibali totika koakizaka bandeko basi, eza biso baporte malheur ya bacouple na biso, c'est nous-mêmes les hommes. Essayons de changer et vous verrez que makambo tout ekochange mpona couple na biso ekomi nango bien, makambo tout ekomi bien. Mibali mosusu ake azwi mbongo, azwi mbongo ya salaire asuka sanza, ye wana mbangu na ba jeu d'hasard, akebeta apemi mbongo ya ndako esili, mwa futa ndako eza te. Mwasi moko nyokwama, mwasi moko kodefa kutu mbongo mpo aya futa ndako, me mobali osalaka ozwi mbongo, oyebi ata nini bafutaka ndako te. Mpo nini? Ba jeu d'hasard. Mwasi aloba aloba te. Nayebi te, chéri nanga super Anita, lelo soma nazoba so nazokosa. Eza maa trop, mbongo kosila na ba jeu d'hasard na ndako, kutu mbongo ekomi te. Eza vérité makambo nazwa, po tozomona yango, eza makambo ya lokuta te. On voit ça, toyebi. On peut pas citer des noms ya bato awa, mais toyebi. Alors ezosala mpasi na communauté. Okekuta banganda lelo, bakiosque, banganda mibali bavanda ebele, bavanda ebele, babandi kosu, babandi kotonga basi ya bato, somo. So babandi kotonga na baninga ya bango mibali, somo na banganda bana mibali. Olozwa temps ya ovanda na ndako na yo na bana na yo, bosola na bana na yo, tutu osola na mwasi na yo, bokolisa baprojet na bino ya avenir. Non, bokevanda na banganda, botonga bafille ya bato, botonga bato boye boye boye. Non, on va progresser comment? Omona mokolo mobala mokolo baza kotelema na ndako ya kotuna yo, otongaki mutu boye, osalaki boye boye, mais vraiment ti wapi, ti wapi? Essayons de changer, bandeko mibali, tochange, tochange, tochange. Lelo ekóma kaka basi ya poto, basi ya poto, basi ya poto. Mais eloko nini esalaka ke bakóma basi ya poto? Nde tolobelaka bongo, eloko nini esalaka ke bakóma basi ya poto? Bazalaka bo, eloko nini esalaka bango bakóma bongo? Je pense pas. So ozalaka bino mwasi na yo, bozala na bino bien, botambolaka ndenge ya bosolo, mwasi akóma na niveau wana, ndeko nanga. Non, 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 non. Bonsoir à toi, Joao da Silva. Bonsoir. Orgasme Manhattan, bonsoir à toi. Je pense pas. Je pense pas. Tosaka na biso ba biso ba mongo zanga na ntina. Oboma vie na pour rien, mingi ba boma ba vie, ko boma ba vie zaka te ko batutu na mutu okufi. Totambola ba musu atambola ba saboma asaboma na vie. Vie se kufa na mpo nini? Oza na mwasi na yo. Oninga basi ebele ebele libanda de gauche à droite. Yo kanisi ba moni yo yanke. Oyoki sango ke fille moko azala kuna, akabaka bambongo, soki ozwi ye yafulaka, yafutaka mibali, yasala. Oke kolanda, oyebi te na se ya kofuta mibali ndenge apesaka bambongo wana, oyebi te nini aza nango na kati ya nzoto na ye si akopesa bambongo wana. Non, bazopesa mbongo, ozolia mbongo bien, mais na se ya mbongo wana oyebi oyo nini asalaka mbongo wana butu, oyebi te. Etele bamwasi wana, oyebi te, azopesaka mbongo, oyebi te mpe pani auta te. Oyebi te, yo ozolia bambongo, ah, pete asombeli ngai elamba bobe, oza komilatisa malchance na vie na yo. Oza komilatisa malchance na vie na yo. Après makambo nayo otambola so bien te, non akomi ndoki, soki non, non, non. C'est vraiment déshonorable biso mibali. Eza honneur te na biso mibali. Makambo toza kosala bandeko na biso basi. Nde tokoma koakize bango, oh boye boye boye. Ya mabe bazali, oui. Tolobaka toujours likambo tout. Bango nyonso baa ndenge moko te. Ya mabe bazali, mais oyo eza vraie majorité mibali nde toza kotambola malamu te na basi na biso. Yango eza kopousse basi na biso bakoma komankaka biso ba respect, bakoma kodekonaka libanda. Mais na mwasi oyo aza na respect, même si mobali azalaka boye, kodekone na kati ya ndako na yo ezalaka te. Soki mwasi aza kosuye lit conjugal na ye, c'est-à-dire akola bongo banda bomwana na ye, éducation awuta nango yango wana. Basi bazali ebele lelo baza kosuye ba lit conjugal na bango. Akosaka mobali, akanisi mobali ayebi, nzoka mobali ayebi na ye. Mobali ayebi, asipotaka kaka. Mais lelo eza mingi mambo ya mibali. Toyaki mingi kote ya bandeko mibali, ya basi pe ekoya après nde tomesanaka toujours koteya. Vraiment, oyo na ngai na balelo yango wana, oyo na ngai tokabola lelo yango wana. Bandeko bino tobolandaka émission ya vie du public, Nzambe apambola bino. Toyeba kotiaka toujours toujours Nzambe na kati ya ba couple. Eloko tozobetela yango se te, toyeba toujours kotia Nzambe na ba couple na biso. Kotia Nzambe, nalobaka toujours kotia Nzambe na ndenge ya solo, na ndenge ya lokuta te. Ndeko mwasi bamona ko lundi oke église, mardi oza na église, mercredi oza na église, olakisaka posa meme na église, mais kati na yo oza nkoi. Tokota Nzambe na ndenge ya solo, na ndenge ya lokuta te. Ndeko mobali, kotisa Nzambe na couple na yo, oza dessus te na couple na yo. Jamais, jamais, jamais oza dessus. Jamais. Na makambo no tout ya vie, obana mona ba porte efungwama. Ba porte efungwama. Puisque baloba yango même na Bible, il n'est jamais trop tard dans la vie. Il n'est jamais trop tard dans la vie. Tomona ve ve wendo kolosoy. Age nini ve wendo ayo tamba na ba jeep à danser. Age nini ve wendo ayo soma ba ba, ba mituka minene. Na age nini? Na kimukolo. Mais durant parcours na tout carrière musicale na tout, ve wendo akolaki pauvre. Basalaki musique na ndenge normal, bakipaki ba mbongo te. Mais na age nini ayo zwa mbongo pour dire que vie ezalaka na retard te. Vie ezalaka na retard te. Zala kaka bien na mwasi na na ndako. Zala kaka bien mpenza, bozalaka bomoko, eloko totelemaka yango wana. Fidèle avec ta femme, puisque la Bible nous recommande balobi to aimer basi na biso. Et puis femme, soyez soumise. Yango kaka eloko tokosala. Ya que ça qu'on peut faire. Ntango olinga mwasi na yo, olula libanda te. Okosa mwasi na yo te. E, osala elongo te ya mabe, okotuta mwasi na yo. Non, non, non. Komikitisa. Mikitisa pa mwasi na yo. Lelo ba, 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 les hommes africains, biso mibali ba africains, tozomona soki omikitisi pa mwasi na yo, mwasi amoneli yo. Te? Nzoko oza vrai yanke. C'est vrai. C'est vrai, bobenga, oh, Didi akomi zoba, mama azoloba, nazoba te, nazoba vérité. C'est vrai. Soki omikitisi pa mwasi na yo, po biso mibali, vision na biso ezalaka mokuse. Ndakosa bino te. Mais vision ya mwasi ezalaka molai. Mwasi amonaka mosika. Mwasi amonaka mosika, ndeko na nga. Ntango Nzambe alatisaka biso pongi, po aza compte na biso asala mwasi, biso tozali toujours ya kolala. Ntango Nzambe akosala mwasi, oyo asolaka na mwasi, biso toyebi yango te. C'est ça qui fait la force d'une femme. Tant tolalaka pongi, oyo Nzambe asololaka na mwasi, mobali ayebi yango te. Lokola toyeba yango te, yango wana epai mwasi alekela biso na mai, yango epai vision ya mwasi elekaka molai. C'est ça. Merci beaucoup. Eloko na ngai topartage lelo yango wana, conseil na ngai napesa lelo na communauté congolaise yango wana mpona biso mibali. Na répété likambo oyo, soki ofinga finga ekanga na nzoto te, mais au moins conseil ekoti yo, ekoti ngai, ekoti baoyo nyonso bakolanda video oyo. Tomeka kochanger, toakizaka bandeko basi te. Merci na bino tout bolandaka Didier Masuki. Nzambe apambola bino. Babutu malamu epai bozali, baoyo bazali moi bamoi malamu, baoyo bazali na tongo babonne matinée na bino partout bazali na cinq continents. Neti la, la terre tourne autour d'elle-même, donc mokili ebalukaka. Biso toza butu, mais na Amérique baza soki mpe tongo, tout ça, voilà. Donc c'est comme ça. Donc merci na bino tout, Nzambe apambola bino. Merci à toi, ma sœur Gisèle, merci na famille Masuki nyonso. Merci à toi, ma bien-aimée super Anita Lio, vrai chérie na Lyon. Ona ba mwasi kitoko na etombola mato ya bambwa, hein, soki azotambola bambwa wo wo wo, la beauté na ye. Bambote na yo, merci beaucoup. Merci à toi, Alain Moin. Bonsoir, bonsoir. Côté en retard, mais Nzambe apambola yo bongo olanda yango quand même après conseil oyo topesi. Salut à toi, mbote na yo Olga Mukalenga epa ozali na Lyon, bambote na yo. Mbote na yo Serge Ngovos epa ozali, bambote na yo. Mbote na pasteur na ngai, pasteur Ndinga, autrement dit Ndinga Mbote na Lyon, bambote na yo. Bana tu ya église Mume, bambote na bino na Lyon, wana église ya pasteur Ndinga Mbote. Lulu, ya Lulu, Louise, motema ya popo. Donc bambote na yo epa ozali. Vraiment bino nyonso bolinga Didier Masuki. Hein, ba nièce na nga, ba neveu na nga, bino tout, ba milin. Nzambe apambola bino nyonso esika bozali, vraiment bambote na bino, bino nyonso. Mingi ya koloba eza ti, vraiment bino nyonso kaka nalingaka bino mingi. Ba fanatique nyonso ya vie du public, mbote na bino, merci beaucoup. Nkundi ulutu dizola Yesu mfumu yandi te muchintotulia vomubaka nkulusu ikavana vananti Yesu kaka nzilami Yesu Yesu kaka Yesu kaka Yesu kaka Oh Yesu Yesu kawakaka Unangi na yimbela na yimbela Yeah. Yesu Yesu kaka Oh Yesu kaka Yesu kaka nzolele Yesu Yesu kawakaka Unangi na yimbela Yeah, unangi na Yesu Yesu kaka Sikayala msizazo Kembo andi sikina Zulu mtoto Ukamavaluselwani Mfumu Yesu Yesu wena ntwadisi Munanzila moyo wao Zolele kufinama Yesu Yesu kaka Yesu kaka Yesu eh. kaka nzolele Oh Yesu Yesu kawakaka Oh, oh. Unangi na yimbela Unangi na yimbila Yesu Yesu kaka Oh Yesu kaka eh. Yesu kaka nzolele Oh Yesu Yesu kawakaka Unangi na Yeah. Ah, yeah. Yesu Yesu kaka Kotela muntanda tule muyende matukuta na kuna ngema ubikana kadi kadi betu ya tule muyende bonso yandi tidiba bonso Kristo fwanana basingi na Monika Yesu Yesu kaka Yesu kaka Yesu kaka nzolele Oh Yesu Yesu kawakaka Unangi na yimbela Yeah. Yesu Yesu kaka Oh Yesu kaka Yesu kaka nzolele Oh Yesu Yesu kawakaka Unangi na Yeah. yimbela Ah, yeah. Yesu Yesu kaka Adi ndandakala vanima ndandakala vanima tule muyende ndandakala vanima ababetu muntanda twili. Yesu.